Nyonso na répondre. Merci. Alors, banda moni kao ya bilan na ye. Oh. Alinga internaliser na pouvoir. Pour lelo mandat na suka yango. Non, non, voter sur UDPS. Non, non, apesa UDPS confiance. Yango akomi luka toucher constitution. Yazolinga ko changer yango. Basala tabou araza. Si je changer constitution même hier sous président de la République te. Yango akomi luka toucher constitution. Yazolinga ko changer yango. Basala tabou araza. Ti lelo to se retrouver Congo République démocratique du Congo eza na pareil moko te. Oui, mbote esika wapi nyonso ezwami bayike na mboka ya Angola pe na Afrique, na Amérique, Europe, Asie, partout oyo botalaka émission oyo awa biso ya ngai wa bino molobeli ya mboka Georges Shimba Misgel artiste na boye lokola momesano ebike na etando oyo nayambaka ba invité na ngai ya lolenge na lolenge lelo GSM Production pe Misgel Télévision mpona kosepelisa ba abonné na ye esengaki to yambela bino mwana mwindu Junior mwana mwindu yaza mieux placé à expliquer bino nayambi ye lokola patriote nayambi ye lokola mwana ya mboka tolobela mwa moke likambo etali mboka bokotuna nga est-ce que Misgel okomi susu na politique na bit awa pourquoi na tia titre ya émission awa biso tosimbaka ba couche nyonso tokolobela sport tokolobela politique tokolobela actualité musicale tokolobela vraiment nyonso po awa ezalaka biso mwana mwindu mbote. Mbote ndeko. Boni santé. Santé kimia ndeko. Alors moi j'aimerais que bato botala biso yo moko o expliquer bango qui est Junior Talaketo, non? Bon, moi je réponds au nom de Junior Talaketo mwana mwindo. Kabiliste permanent. Kabiliste permanent. Permanent. Ah, oza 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 pe muta PPRD. Naza muta PPRD te mais naza kabiliste. Oza kabiliste. Oui. Pourquoi avez-vous choisi le nom de Kabila na kombo na yo? Oyaki ko adopter kombo wana après mandat ya ex-président na biso Joseph Kabila pour oza fan na ye, oza je ne sais pas. Yo moko expliquer biso oza mieux placé pour expliquer so bien. Bon, nga nakomi kabiliste presque na 2005. 2005. Na oti combattant UDPS. Bon, biso nyonso après conférence nationale souveraine, tozali presque na tendance ya UDPS. OK. Na 2005 tant Etienne Tshisekedi aboyi to to voter référendum, nga bi non, faut to voter référendum pour papa kota na course. Pour to kata transition. Pour transition bandi le 4 avril 1990. Bakata yango po kota mais papa boyi to ça élection. To voter référendum. Alors surtout voter référendum te ba Kabila va continuer la transition. Et la défense à papa. Insistance Etienne Tshisekedi na comprenait que non. Idéologie yango te. Naza parmi to longo ba UDPS nzela mona ba F Bazaïba na 2005. Na ko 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 koma kabiliste. Na koma kabiliste mbala moko te. Na sali analyse ya idée. Na etali analyse ya bagage ya Kabila. Na comprendre que faut na soutenir moto oyo. Mais à condition apesaki ye condition. Na ozala kabiliste de corps et âme à condition soki osali passation pacifique. Soki otie troisième mandat te. Tokomi na jours arrivé Kabila a convaincre nga akokisi posa na nga aboyi kotia troisième mandat. Asalisi ba élection crédible aye kosala remise et reprise na opposant non armé. Le fils de Etienne Tshisekedi. Na kombo ya Félix Tshisekedi. Opposant? Opposant non armé. Kabila asalisi élection, asali passation pacifique. Na opposant non armé. Félix Tshisekedi. Pour Kabila alobaki pour tout en Afrique oyo balobaki pouvoir on s'arrache. Kabila bi non, pouvoir on s'arrache pas, on se donne. Puis asali yango apesi pouvoir na âge oyo bato oyo kokuta na ba voisin na biso ya ba pays tokotanga ba kombo te po ayi kokuta bango atiki bango. Mais na âge na moins de 50 ans atiki pouvoir asali remise et reprise pacifique oyo eza idéologie eza pour la première fois na Congo après indépendance. Électro ça la passation pacifique ya pouvoir ayi kopesa Félix Tshisekedi. Na comprendre que moto a soutenir ye. Ok. Vraiment, mwana mboka, tosolola nanu mwa mboka moke, likambo etali mboka na biso. Tokoki kobeta kara te, toza badiaspora, tozotala makambo na mosika, mais tokoki kobakisa makanisi moko na mosusu mpona avancement toujours ya Congo na biso. Olobi ete awa président, ex président na biso azwaki, asalaki 3 mandat te. Azwaki pouvoir na ta nini? Mpo asalaki 18 ans na pouvoir. Na 18 ans ya pouvoir, ndeko, Kabila azwi pouvoir na 2001. Na 2001, tozali na mibeko te. Mpe mboka ezalaki déchiré en morceaux, morceau morceau. Si je ne trompe, plus de 4 morceaux. Tozalaki na république ya MLC ba Jean Pierre Bemba, tozalaki na RCD Goma ya baRuberwa, tozalaki na RCD KML baMbusa Nyamwisi, na parti gouvernemental oyo andoko géré. Kabila abengisi bango nyonso: "Bandeko, boya, tozowelela nini? Bonga nazowela mpe bongo, yo ozolingi nini? Bonga mpe oseki, tozowela mpe, toluka mpe yango ya solo, totika koboma innocent. Kongo eza ya moko mpe kotikala Kongo, biso tokoleka." Alors, tosolola mwa moke likambo etali mboka na biso. Oza prêt ya korépondre na mituna nyonso ebongisamaki mpo na yo lelo na émission ya Awa Biso? Naza prêt ya tout. Maintenant, biso tozalaka na système oyo ya koprêter serment. Otie loboko likolo ya buku oyo, na émission ya Awa Biso okorépondre baquestion na biso nyonso, Junior Kabila. Nyonso na répondre. Merci. Alors, première question na nga: vous etake mwana mboka, que dites-vous par rapport ya mandat ya chef de l'État, président na biso actuel, président Félix Antoine Tshisekedi, pendant 6 ans d'abord ya mandat na ye? Est-ce que ça, résultat eza positif ou négatif? À vous l'antenne. Merci beaucoup. Soki totali na mandat président de la République au sixième année yango oyo, deuxième mandat, en tout cas bilan eza kao, bilan eza kao, mon frère. Toza na bapreuve tangible na basecteur ebele, tokoexpliquer ke bilan eza kao. Nakobandela kwa na secteur ya transport. Lelo tokokende sixième année yango oyo, ville de Kinshasa, capitale de la République démocratique du Congo, prix ya transport urbain eza te. Moto na moto azofixe prix na ndenge alingi. Eza elakisaki l'état aza te. Deuxièmement, tokei na transport aérienne. Président de la République, ntango azwi pouvoir, ayekuta biso na société de transport aérienne ya RDC, République démocratique du Congo, na nkombo ya Congo Airways, avec quatre appareils. Ti lelo tose retrouvé, Congo, République démocratique du Congo, eza na appareil moko te, tandis que avec quatre appareils, toki na budget 4 milliards. Avec 4 milliards de dollars, tozalaki na babus public oyo babengi Transco. Tozalaki na transport Esprit de Vie. Esprit de Vie. Oyo gouvernement apesaki bacrédit na baparticulier. Mpo na ville de Kinshasa, ye moko azalaki na Noi Transkin, babisi oyo eza géré na ville de Kinshasa. Po Transco eza géré na gouvernement national, Esprit de Vie eza na crédit epesami na gouvernement national. Mais Noi Transkin ezalaki société ya transport ya créé par Hôtel des Villes, géré par DGRK, créé par M. Kimbuta, ancien gouverneur, notre gouverneur. Lelo toza na transport aérien te, même transport public Transco ozozanga même gasoline. Donc biso oyo Essence. Alobaka mazout. Mazout, voilà. Lelo Transco komosala demi terrain. Mais ndeni transport public bosala demi terrain, okoka chauffeur basolola na chef du garage, basombi mazout epa Kadafi na balabala, bakebula na transport public lokwa transport privé. Eza désordre total, absence ya l'État. Toye na transport aérien. Avec 16 milliards de dollars, mboka ozanga 88 millions de dollars mpo basomba moteur ya occasion na Air France mpo baréanimer baavion oyo eza cloué au sol. Gouvernement préféré akesala leasing na Ethiopia Airline, badefisa biso deux avions. Eza manque à gagner oyo na Congo Airways, gouvernement Kinshasa ando bénéficier 100. Maintenant, avec leasing ya Congo Airways, tozo bénéficier 51. Eza manque à gagner. Juste deux avions, deux avions oyo kosomba, comme un ministre na biso ya transport Jean-Pierre Bemba abi, avec 100 millions de dollars tosomba plusieurs avions. Matata Ponyo, surtout devant Assemblée nationale, qui est Acréa transport, société ya transport aérien avec 100 millions de dollars. Na 100 millions de dollars, asomba 4 avions na moins de 100 millions de dollars. Asomba 2 Airbus A320 na valeur ya 25 millions de dollars, 25 millions de dollars na Air Italia. Aye kosomba deux bombardiers ya na valeur ya 15 millions de dollars, 150 millions de dollars, 150 millions de dollars, 15 millions de dollars, 15 millions de dollars, excuse, esali moins de 80 millions de dollars. Mais lelo Congo Airways aza na avion te, mais avec leasing wana aza na niongo ya 100 millions. Mais na budget bazocréer biso ke bazogravele biso budget eza ya 16 milliards de dollars. Est ce que budget oyo ya 16 milliards de dollars, c'est vrai, eza 16 milliards de dollars? Po tozanga tout, tozanga tout, mon frère. Est-ce que ça peut pas être par rapport il y a article 217 ou article 51 nde bangi ba changer constitution pour permettre mokonzi ya mboka à régulariser ba babiloko mosusu ya mike mike mpo ayeba kotambusa susu makambo lolenge elongo bani? Ekozala yango te ba raison mpo ba changer constitution? Kochanger constitution, ndeko, ezali mokonzi ya mboka nde amoni kao ya bilan na ye. Alingi éterniser na pouvoir, mpo lelo mandat na suka yango oyo nano avote so UDPS, nano apesa UDPS confiance. Yango akomi oluka atouche constitution. Ye azolinga kochanger yango, basala tabula rasa. Soki ochanger constitution, même ye aza so président de la République te, même badéputé wana bazala président de la République te. Po baza badéputé, baza président de la République eli na constitution oyo bango babenga oyo bazoboya, tandis que ye mo constitution autorise biso tokoréviser ye. Constitution elobi te ke naza saint, naza bien na nyonso te. Ayebi bokosala mpe mise en jour, bokoréviser nga, mais kochanger constitution, autorise yango te. Président alingi achanger constitution po as'éterniser na pouvoir. Lelo azokosa biso article 217 elobi faut céder mabele. Mon frère, naye te soki autorise nga atanga article 217. Problème te, avantage. Article 217. Nini article 217 elobi? Kototangi na article 217 na mibeko likunzi ya République démocratique du Congo. Du Congo. République démocratique du Congo peut conclure des traités ou des accords d'association ou des communautés comportant un abandon partiel de souveraineté en vue de promouvoir l'unité africaine. Awa tomoni esika abi kocéder mabele te. Abandon partiel de souveraineté eza comme quoi, mon frère? Eza mpasi. Président oyo etoleka une année président Union africaine, ayeba valeur ya article 217 te. Lelo toza bamembre ya CPI, eza da kocéder souveraineté. Président eti okotisa biso na E, A, S, E, S ya banilotype organisation, akotisi biso, eza kocéder souveraineté. Ntango armée burundais, armée ougandais baye na Congo mpo bakobunda, eza kocéder souveraineté. Nakopesa exemple moko ya 13 député oyo bazalaki na mandat passé, oyo bakataki bango, bakati bango, bazongisi bango, bakenda kofunda biso na Parlement africaine, siège nango ezalaka na Côte d'Ivoire. Tellement biso tozali na bapreuve tangible te, tokolakisaki bango bakatanaki, tomemaki dossier amiable, balobaki faut topaye bango. Eza deya kocéder souveraineté. Yango bazwi décision wana. Lelo homme d'affaires moko tya mbongo na Congo, baaffaire etamboli bien te na mboka, soki tosambi dossier ekatani bien te, bakofinda biso na tribunal du commerce. Eza deya kocéder souveraineté. Ça, pays moko te na monde oyo aza na 100 souveraineté na ye, même États-Unis d'Amérique. Ntango oza na baorganisation libanda, eza da kocéder souveraineté. Yango wana oyo mokonzi ya mboka akomela ye président Union africaine mpona koluka unité africaine, tokota na baorganisation wana. Donc eza mwa mpasi omona président oyo etoleka une année ya mandat ya Union africaine, azoyeba valeur ya article 217 te. Article 217 ebutami na constitution oyo te, mon frère. Euti na baconstitution oyo même Etienne Tshisekedi oyo basalaka aux années 1974 na bamaître Pinda. Ezalaka article, si je me trompe, ezalaka article 69 te. Toye na article ya constitution ya 1984, ezalaka article 210, 110. Na baorganisation, na baconstitution ebele ya Afrique, baarticle wana ezali. Nayebi te bakatelaka oyo Etienne Tshisekedi basalaka na bamaître Pinda na zaïrianisation, bakatelaka Rwanda mabele to Uganda to Angola. Donc eza faux débat. Eza faux débat. Que penses-tu? Est-ce que eza solution ya changement to ya modification ya constitution? Changement ya constitution, constitution autorisé yango te. Kochanger constitution eza coup d'état. Donc Félix amibeti coup d'état na gouvernement pour changer constitution. Donc Félix abeti gouvernement congolais coup d'état pour changer constitution. Alors, tozokende na biso malembe malembe. Moi, j'aimerais un peu savoir, parce que yebi eza moko ya motungisami ya bacongolais, vie ya silence ya ancien président na biso Joseph Kabila Kabange. Touti komona bauti kokutana lisusu na Moïse Katumbi oyo ajugeaka comme Judas à l'époque. Sikoyo, vie ya rencontre wana, est-ce que peut-on espérer qu'un jour Kabila azoplanifier ozonga asu na pouvoir? Bon, rencontre ya Kabila na Moïse Katumbi, ce n'est pas la première fois. Après séparation na bango, si baréconcilia déjà na Katanga devant monseigneur Fulgence Muteba. Oui, oyo bakutani na Éthiopie, eza baoparler sur évolution na état de la nation, ndenge mboka ezotambola. Mboka, toza na mboka moko oyo abengi République démocratique du Congo. Toza na mosusu te. Lelo tokotika yango te. Félix Tshisekedi abafouer yango kaka boye, nyonso ezotambola mabe. Mboka ebungisi horizon, tozoyeba esika tozokende te. Alors faut baleader ya opposition, faut basangana, faut basunga biso toyeba ndenge nini tokotika mboka ezala exposé te na maboko ya UDPS net na Félix Tshisekedi. Yango wana basololaki, bakutanaki, basolola, bapesa biso évolution ndenge nini pour l'opposition. Na solution na bango, makanisi eza ke moko na bango faut azwa ebonga mpo atambusa mboka. Te, kozwa ebonga mpena, makanisi ezali na motu nyonso na opposition azorêver azwa ebonga wana. Maintenant tokomi na étape wana te. Oyo toza nano étape ndenge tokosala ke Félix Tshisekedi abafouer constitution te, apasse na troisième mandat te. Tant tokóma na temps électoral, tokosangana, tokoyeba ndenge tokobimisa candidat commun. Mais pour le moment eza nanu respect ya constitution. Yo etake mwana mboka, nani ozomona na opposition akoki kozwa pouvoir mpe mboka etamboli lolenge makanisi na biso nyonso ezali? Opposition lelo toza nango, bacapable baza trop, bazali. Le jour tel temps tokóma na ntango, tokoyeba ndenge tokomisaka commun, parce que nous sommes des responsables. Kosangana komisa candidat commun, en tout cas epose biso dilor te. Le jour J, tokoyeba ndenge tokotya, mais bango nyonso baza prêt kozala bacandidat. Soki na bango nyonso baza prêt kozala candidat, quant à vous, etake mwana mboka nationaliste, mikolo ekomi makambo ya de père et de mère, nani tokopesa chance entre Moïse Katumbi, Martin Fayulu? Baza mpena mwa ebele. Ngai na ebandela eseko, je suis kabila, kabiliste permanent. Lelo so nakangi miso te, nalali na biso, totya Kabila po ye moto aza na expérience. Ajoua, azwa pouvoir na âge ya 29 ans, moins de 30 ans, na mboka ezalaki déchiré, na mboka eza tout un demi continent. Aorganize mboka, ayesaki biso ntango azwi pouvoir na pacifier mboka mpe na unifier yango. Ezalaki trop étrange mpo na biso. À un moment donné, tomoni apacifier yango, aunifier yango, mboka ezongi bomoko. Aye kopesa biso second promesse na omema mboka na baélection. Tomoni mpe amemi biso na baélection, apromettre biso alternance, mpe tomoni alternance. Donc aza na expérience efeki. Après pouvoir, afandi te, aketangela lisusu eloko oyo atangelaki yango te auparavant. Lelo aza docteur na relation internationale, na science politique. Donc moto abongo, soki azongi, aporte biso lisusu un plus makasi. Toza na baexemple, baprésident ebele bazonga, bamarka mpe boye, baye kocorriger baerreur, po azalaki saint te, azalaki mpe na baerreur. Surtout ye moko azalaki conscient nango. Po ntango asali dernière question, suka batuni ye: président, après 18 ans, eloko nini yo atteindre te? Alobi: eloko na atteindre te, kokomisa Congolais Congolais. Eloko atteindre te eza kokomisa Congolais Congolais. Congolais aza na esprit ya kozala congolais te. Mpo kozala congolais, faut esprit patriote. Congolais aza na esprit ya vol. Batuni, alobi: nazalaki entouré na baprofesseur, bagrand monsieur, mais na manquaki 15. Ntango azolobaki na manqué 15 personnes malonga, bazalaki 611 professeurs na ta salle. Tomonaki yango trop étrange. Même opposition lelo oyo ya UDPS, basekai biso. Kabila uta manqué 15 personnes, mais lelo Félix azanga même 2 personnes. Olobi? Lelo Félix azanga même 2 personnes. Soki tolobi na clair, azanga même 0 personne. Même ye moko aza problème na Congo. Donc jusqu'à présent, tozanga même 1 personne. Comment expliquer? Comment expliquer? C'est-à-dire, tout autour ya bato baza pembeni ya président Félix Tshisekedi, baza capable te, baza na capacité te ya kopesa makanisi ya malamu mpona évolution ya mboka. J'espère moto ya malonga aza te, même na baconseiller na ye. Oyo baconseiller baza bien, mais président azoluka bango te. Ntango amoni présidence, banda premier mandat ni, alelaka na bakomba bato, alelaka na bakomba bato. Netayesi mokonzi asumaka. Ti lelo président aleli contre banzoi, bazobundisa ye. Ozomona, ti lelo président aleli contre banzoi ke soki mboka ezoévolue te, banzoi. Ozomona ke président aza na problème. Bachef coutumier te, oyo Kabila azofreiner nga, oyo FCC azofreiner nga, oyo guerre ya Russie. Ti lelo ekomi bachef coutumier, chef coutumier ekomi banzoi, ke leso mboka évolue te, banzoi. Même constitution oyo ekomisi président de la République, azokoakiza ngo à tort, tandis que sans constitution na président nga koma président, nayebi te na miracle nini. Mpo papa na ye abunde na makasi kaka mpo azala premier ministre ya Mobutu. Surtout papa na ye abundela mpo constitution ezala modèle oyo ezaleli. Tolongwa na régime présidentiel, tokóma na régime semi présidentiel, mpo ye azalaki premier ministre ya Conférence nationale souveraine. Donc azalaki premier ministre ya constitution oyo toza nango. Mais lelo constitution ngo, président Félix Tshisekedi alingi so tozala oyo nde papa na alingaki te. Tozonga régime totalitaire, tozonga ya régime présidentiel. Ozomona te ke président aza même hors idéologie ya papa na ye. Mais dans tout, quant à vous, moto akozalaka mabe mabe na be na makambo nyonso te. Nini oyo président Félix Tshisekedi asali mpe oyo bino mpe na baopposition bovandi mpena bobiki no te, kote oyo ya résoudre quand même? Bon, président Félix Tshisekedi aza na signature. Nakoloba te ke nyonso eza mabe. Po ye aza na signature, azogérer mbongo ya mboka. Aza mpe na ba 1 plus asali. Lokola? Mais bon, lokola eza mwa trop bizarre nanu oloba lokola, mais nalobeli yango na globalité ke azwi zéro te. Pourtant tomoni bacontinuité lokola barecordar. Lelo soki na Kimwenza, 6 km oyo André Gentiny Ngobila atongi, eza na mandat Félix Tshisekedi. Nakoloba te ke azwaki zéro. Mwa 6 km wana esangisi 4 communes, auparavant ezalaki te. Yango tolobi ke azwi zéro te. Mais azwi ya danger te oyo peuple anokozela na opportunité bapesaki ye na bilan oyo, na budget oyo azograndir biso ya 18 milliards. Réalité nde eza te, tozobalana ntina budget 18 milliards par rapport ya 4 milliards tozala nango. Lipa ezalaka 100 francs congolais, mais lelo na budget 18 milliards, lipa ekomi 400. Est ce que moto asepela 18 milliards? Mieux, moto apréféré na 4 milliards tozalaki plus mieux. Transport ezalaki 500, mais lelo 18 milliards, transport ekomi ba 3500. Omona bazobelela ye mosusu, moto azwi transport na gare centrale, bazobelela quartier ya suka, embouteillage, 5000 mpona ograndi ba 5000 te, mais 500. Mais bino soko mati, obiki eza 5000 suka embouteillage. Donc place embouteillage ezwila bino nyonso akiti. Mon frère, Kisasa bazonyokwama. Moto auti 14 km ape de Kingasani ti zando, aki ateki te. Soki mpe ateki, aza obligé ntango azonga, fa akanisa no 14 km à pied, po esika azwela transport eyebani te. Soki mpe azwi transport, même soki eréduit kaka bénéfice. Po transport na ntango ya Kabila ezalaki de Pascal à gare centrale, ezalaki 500 francs congolais. Mais lelo de gare centrale à Pascal, transport fixe eyebani monta te. Même l'État aza na transport fixe te. So tuni l'État, transport fixe ya ville de Kinshasa, transport urbaine, prix fixe eza combien? Eyebani te. Est-ce que ça peut pas être par rapport ya ba clause oyo? Bo botika tika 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 yango, peut-être ezokanga mokonzi ya Bon, mboka. Kotika, c'est trop dit par rapport nde Kabila azwelaki mboka. Est ce que ndenge tozobosana ke Kabila kuta enyonga 14 milliards ya Zaire, bambongo Mobutu adefa na bainstitut Black Node mpona kotonga babarrage oyo bayimbongo, babarrage ya bayinga, bambongo efutama te. Bazwa bazwa badefa 3.5, mais lelo Kabila ekuta ngo na 14 milliards. Ntango ozofuta te, mbongo ezomata, ebakisama. Mpo Kabila azwa elan ya kotonga mboka, esengeli na faut libérer na nyongo oyo tozalaki na 14 milliards de dollars. Tofuti yango grâce à concours ya M. Mozito, premier ministre. Toyei kozwa point d'achèvement na 2010. Tozwi point d'achèvement. Après point d'achèvement, crise économique eye na mboka. Tozali na budget 7 milliards. Na 7 milliards, 50 tonodefa na banque ya libanda. Mais après crise économique, moto defa so eza te. Kodefa wana, Matata Ponyo abi non, tosalela moke oyo toza nango. Économie, budget ekochuter na 3 milliards point 5. Ti na 3 milliards point 5 yango, moni toya koatteindre ba 4 milliards. Ti akei, etiki biso na moins de 6 milliards, mais etikeli biso batrace oyo tomoni ke na 4 milliards, peuple azalaki bien. Même wenze oyo okotuna bamama kotambwisa micro, bakoyebi soki mie papa Kabila na nyonso ezalaki kaka 4 milliards. Mais sikoyo raisonner na 18 milliards, moto azokoka même kosombela bana loso apamba te na ndako balia na budget 4 milliards. Budget, est-ce que ekozala na main noire te? Ekozala na main noire te, mpo na politique mpe komoma main noire. Ekozala main noire te ya ancien président na biso? Bon, main noire eza mwa trop dit, parce que ancien président na biso, na code minier tonobénéficie 2, yango asaleli nyonso to oyo. Mais avant kende changer code minier, code minier koma 10, yango le Félix azobénéficie. Mais mbongo ezomonana te, ozoyoka te. Badétourné ezaka bamillion de dollars. Na ntango ya Kabila, oui, détournement ezalaki, kaka badétourné 50 000 dollars. Le plus grand détournement ya montant makasi oyo esonné na ntango ya Kabila, oyo UDPS eza kobrandir biso, eza 32 milliards, 32 millions de dollars ya affaire SNEL euta Congo Brazzaville, rétrocommission oyo baprofesseur Boshab bazwaka. Na ntango ya président Félix Tshisekedi, ba Mpo na ochuter, est ce que oyebi ke 32 millions de dollars wana, rétrocommission ya mbongo eutaki Brazzaville ya SNEL, eriska Boshab, directeur ya cabinet ya Kabila? Kabila longola ye directeur ya cabinet, amettre na justice. Ake na justice, asambi mbongo wana ebimi, rétrocommission oyo le premier président Félix ayaki favoriser yango, ayebenga yango eza coop. 32 millions de dollars yango, Boshab balongola directeur ya cabinet ya Kabila. Kabila mettre na justice. Mais lelo badétourné ezaka ba 500 millions. Lelo komi bachampionnat oyo so abeti 50 milliards, millions de dollars, oyo kuna mpo alakisa l'équipe no 20 millions, oyo kuna. Mais basoupçon ya détournement ya projet ya 100 jours, directeur ya cabinet na ye mpe azalaki na akende mpe boloko. Oui, procès 100 jours ezalaka mascara, mon frère. Ndenge tobosani ke procès 100 jours ezalaka plus de 500 millions de dollars. Procès ya bamaison préfabriqué eza 57 millions de dollars. Ebe wapi 400 millions de dollars? Projet 100 jours, baprésenta biso en échangeur. Place président violaka pour la première fois, violé mibeko ya mboka. Mibeko ya mboka elobi te président na projet mpo redevable te na parlement. Président na vision, akosola na premier ministre. Premier ministre moto akoexposer pour projet na parlement mpo basecteur nyonso te contrôler. Mais président alancé biso projet à 100 jours, ake toucher même réserve oyo Kabila atika na banque, plus de 500 millions de dollars. Ya balancé biso projet à 100 jours, mais mpo batya mascara, bambria biso na projet ya Kamerhe, na procès ya Kamerhe. Procès ya Kamerhe ezalaki 57 millions de dollars. Mais où est 400 millions de dollars? Le reste ya mbongo etikalaki po 100 jours. Tomoni eloko te. Oprometaki biso baprojet eza wapi? Mpo monaki eza nko. So oke na Kantiati lelo, okekuta bandako ti lelo bato basoda bazolala na manzanza. Bandako wana ti lelo eza bongo kaka inhabité, tandis que ezalaki projet moko oyo président de la République so azali na vision, alinga alongola mo 2000 chômeurs na UDPS, parce que Kinshasa eza cuvette centrale. Matière première na biso toza nango eza matière ya construction. Toza na caillasse na sable. Kinshasa, mambo batongi wana, caillasse na sable eza na nsima Kantiati. Mais comment c'est possible kozwa maison préfabriquée pour la ville de Kinshasa? Bamaison préfabriquée eza lokola basankuru, boketinga basankuru, bisika oyo transport urbain eza mpasi mpona kokomisa biloko ya bongo. Ezalaki juste manque ya vision na esika kodétourner. Alors, merci Ngunga eza penza moke, sauf qu'il y a beaucoup vraiment à parler. Moi, nanga nayeba, est-ce que eza te par rapport ya ndenge mibeko ya mboka eza mwa mbilinga mbilinga, ndenge yango moni président de la République asimbi côté justice, apesi chance epai ya ministre na biso ya justice, Constant Mutamba, pour arégler nanu? Soki otali Constant, omonaki mwa situation ya sécurité na Congo de la République ekomi kozwa déjà mwa sens, c'est-à-dire kuluna déjà ediminué. Et puis pour la likambo etali peine de mort, est-ce que boza d'accord nango quand même? Bon, j'espère. Rôle ya kuluna eza mosala ya Constant Mutamba te, wana eza charge ya ministre intérieur. Yo omonaki basali nango croisé. Constant Mutamba alancé opération zéro kuluna mpona kose masquer na bakuluna oyo abimisaki en masse na prison, na prison ya Makala. Ntango abimisi bango en masse, bakezongela kuluna en masse. Comprendre? Yango wana ministre intérieur alansaki opération Ndobo. Tandis que comment c'est possible, même gouvernement, vous lancer des opérations différentes? Donc c'est coalition na kati eza te, koyokana na kati, harmonie eza te. Donc oyo eza nécessaire, yango wana Constant Mutamba eza mpena rôle na ye te ya charge ya bakuluna, eza charge ya ministre intérieur. Bo mpona opération ya peine de mort, est-ce que eza décision ya bien ou comment? Bon, décision peine de mort eza mwa trop bizarre, parce que président de la République abi justice ya malade, justice eza malade, boki etya peine de mort eya lokwa moto alangwe masanga, bopesi ye munduki, sûreté ouvert po justice eza malade. Otie peine de mort, se etobomana. Justice ya malade, otie komo, otie peine de mort. Est ce que dossier possible okatela moto wana, oza sirke eza yango? Est ce que moto wana okende mpena liwa solo? Président Kabila apesa exemple moko: akendaki Sangani, balakisi ye trois soldats, officier militaire, badétourne mbongo ya basoda. Kabila tuni bango: "Mais bino ndenge nini bodétourne mbongo ya basoda?" Ah, Kabila azwi baéclairci ye nyonso tout ke sisi cela. Kabila azali na choix te, basakanela armée te na moto azosouffrir. Alors balekisa bango, bazalaki pendu, baboma bango. Mais après un mois, Kabila kozwa information ke parmi les trois wana, moko azalaki innocent, moko azalaki innocent. Kuluna, oui, bakuluna bazosala mabe makasi. Mais koboma bango, oui, parce que bango mpe baza koboma. Comprendre, moto azoboma, fo olakisaki koboma eza mabe. Mais ndenge baomema yango na publication lokola publicité, eza mwa trop bizarre. Baboma bango, toza awa, oyoka baboma moto te. Baorganisation internationale esi bayoki yango, bafungoli miso. Président Félix abanga le basamba, donc eza juste animation. Alors, merci Junior nde tosali émission na biso oyo. Alors nalingi nayebisa na bayike nde bolandi biso, tokomi vraiment na suka. Votre mot de la fin pour notre entretien d'aujourd'hui, est-ce que koza na message ya relancer pour na peuple congolais mpe bayike nyonso balandi biso? Message ya suka na lancement na président Félix. Président Félix, bato bauti na yo changer constitution, bango babetela, bayembela Mobutu, bango bayembela Mobutu. Fotala mpena na caméra na yo wana. Message ya suka na olance ya président Félix. Président Félix, bato bauti na yo changer constitution, bango bayembela Mobutu. Mobutu lolembi yo te. Ntango Mobutu aleli "Comprenez mon émotion" na ntiele, bango batelema, bayembi "Tozali". Mais bango moto basundula Mobutu, bakunde na six personnes na Maroc. Bato bauti na changer constitution, bango babaki "Kabila, tolembi yo te". Lelo, heureusement, Kabila aki mayele, abiki oyo nyonso sont des flatteurs, 15 ya molonga baza te. Lelo bakatisi na ngambo, baye kokosa yo ndenge bakosaki oyo nyonso baleki. Lelo soki eyindeli yo, président Félix, kolinga ozwa charge ya Congo te. Mboka eza na décadence, eza fragile. Kochange constitution eza kofavoriser balkanisation. Po zone oyo barebelles bazali, bavote référendum ndenge nini? Alors so tovote référendum sans bango, omoni te balobake topesi bango chance, bango mpe bavote ya bango. Tobosana te, Yougoslavie epanzana, ebandaka kaka boye. Lelo Yougoslavie ezala susu te. Président Félix, Congo eza tout un demi continent. Kolinga ozwa charge nango te, ke lobi tobetela bana na biso Congo epanzana mpona Félix Tshisekedi, mwana Etienne Tshisekedi. Alors ozala prudent. 4 ans eza nano. Sala effort, omarquer bahistoire oyo tobosana te. Nde tobosana te ke président Félix azalaka président, nde mpe tobosana te ke oyo tozwa yango na mandat président Félix amarqua oyo, amarqua oyo. Ndenge tokanisaka Mobutu, ata na bapont Maréchal tozomona, basozacom tozomona, baéchangeur tozomona, ba 1 plus tozomona, ba Inga. Comprendre, yo mpe luko marquer. Kolanda baflatteurs te, basundolo yo moko. Sala oyo peuple eza nango mposa, oyo eza priorité. Merci. Est ce que eza na bato bazwa chance ozwa mbote? Deux ou trois personnes rapidement, puis ça la bien. Bon, mpona mbote, naopesa mbote na vie na nga Oketo, Jacques Oketo, masa na nga Gilles Singa Bato, madame na ngai Kadi. Merci, nous sommes à la fin. Et puis, bato nyonso balingaka nga, bo s'abonner, bo commenter, bo partager. Naza poso mona ba commentaire na bino par rapport à intervention ya invité na biso ya mokolo ya lelo. Tolobela sport, tolobela politique. Po soki tolobeli yango te, mutu akoloba bien esika na biso aza te. Toza kotoyo pour la défense toujours ya drapeau. On se retrouve à la prochaine. Ciao.